Nangi nasala bino surprise, bobongisa deja, bozala ya kokata po so borate kaka exclusivité oyo eza kwa bobebisi makambo. Borate exclusivité oyo te. Le page, préparez-vous, nangi na banda, nangi na banda eloko yango. Linda Mokeri. Hmm. Bon. Eyinda kaka ozali muluba de luxe yo mpe oza upa nabandi Pona nini biso bato topona Nzambe Tata ye nde mokonzi pasi elekeli nga na motema ogangi olobi mon Dieu c'est juste tina nini lisusu Soki okufeli moto yolingaka pasi elekeli nga na motema ogangi olobi mon Dieu c'est injuste. Bon Sarah Adas azala ne mpe likolo te azala ne mpe na lola te mais azala kaka na mokili na biso bato ya tata Nzambe ti oyo bandaki kotuta tolo Adas Adas aboya koyoka adresse Adas place azala na Etats-Unis na ekolo oyo atangelaka na numero ya dasa bozwa numero ya dasa mutu nyonso oyo aza awa azwa numero ya dasa salela ye message tindela ye foto ya papa tindela ye foto ya mama tindela ye video ya mama oyo asala ya, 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 ya komona nini ya sexe komona nini ba video oyo mama bango asala ya sans tabou nazotya numero ya dasa Mutu nyonso zwa numero ya Dasa, zongisela ye var ya mama na ye, zongisela ye video ya mama na ye. Nazopesa adresse ya Dasa na Etats-Unis, place ya Dasa afandaka, na ekole oyo Dasa atangaka, na adresse ekole ya Dasa. Nazopesa bino yango tout de suite. Yo Hadassa yaka, zwa kiti. Zwa kiti ofanda. Mais okokana mpe na Ronaldo moke, eh? Mama na yo fo aloba mwa, mwa, mwa likambo. Hein? Mama na yo fo aloba mwa likambo. Bon, bozwa na numero ya Dasa, tobali na numero. Plus 1. Adasa yaka, bokota mamo na WhatsApp. Ntango na opesa bino numero, bokoti mamo na WhatsApp. Bolokomi nini Mura, pardon? Te mais mama na ye kasi atika pe ba rando na batu ti sikoyo bokomi oloba ke mura pardon ise eza mboka te mais le problème est que mama na ye nde moto aza na biso problème faut atika batu ah ah te totika ndeni mama na alingi rando mama na alobaka ke mwana avivra likolo mwana avivra esika bato bakomaka te mwana aza na osome mwana ye aleki bato na na vie muluba de lix loba napesa rando verite mwana Napesa boloba bino moko po yango nalingi na epingle natandela bino numero ya dasa sikoyo. Ah, inda kaka deja alobi numero ya dasa eza plus 1 plus 1 940 bokoma bien plus 1 940 977 i boyokeli na bino so baputu mawa i nzambe o me boza bato ya ndenge nini yango i rando verite mwana yo mpo oyoki no mawa i nzambe waso engalisa pa boyi me bosali bongo pourquoi Bolingi bobebisela nga matière? Ah! Ah! Poni bosali bongo? Coach légendaire. Bobosani aputu ati kosala biya koboma bana bato boyokaki te. Eh, soki boyokelema pourquoi? Oh. Ah. Siko Sarah, nazwi déjà adresse ya Dasa na numéro ya Dasa. Je, je pense que mwa ndambo natangi wana place olandela yango mpenza olobi ke mwana aza ndoki. Je pense que da mwa ndambo napesi wana. Yo moko ozomilobela na motema no ke mwana oyo aza ndoki. Bon, napesa somo na opesa numero mobimba te, mais na odetaille oda numero o comprendre ke ba to matière no elali awa. Numero adasa na opesa ngo na katikati. Plus 1 940 977 ya suka na bombi. Plus 1 940 977 reste numero na bombi yo momitalela kuna obike mura tokoti siko rendre mabe soki namoni osali live oyi otouche au sommet na ye na tie numero adasa yeba ke ndenge oza bongo soki ochange adasa numero na 12 heures juste na 1 minute toa na numero adasa ka copine adasa oyo azalaka na ye na États-Unis ye moto akoglisse biso bamatière nyonso donc soki kaka yo osali live ofingi eke adasa change numero mpo na olandela numero adasa de près de loin nazolandela yango heure nyonso soki kaka adasa change numero na ye na bimiselo numero ya sika ya dasa soki ochange adasa adresse na ye na bimiselo adresse ya sika ya dasa mpo ondima ete ke biso tokota ntina États-Unis eh? Ondima ete eh? Ah, yo loba bana balanda réseau sociaux te ah, yo okutisa adasa na baangelu mpo adasa place aza kuna na baangelu mpenza lokola dasa aza na baangelu esi tozwi deja mpe pion na biso aza kaka copine ya dasa ye kaka moto akoglise biso matière za na bambo jimel adasa adasa te napesa na adresse école zela adasa adresse adasa adasa azalaka na Texas atangaka na université North of Texas. Adasa afandaka na Texas, atangaka na université North, North of Texas. North of Texas. Napesa bino Gmail Adasa, bokomele na Gmail lokola boboyi numero. Boza napesa bino Gmail Adasa. Bokomele na Gmail. Atangaka na North of Texas. North of Texas. Yango wana. Ekole Adasa atangaka yango wana. Adasa, attention, c'est bon. Hein? Adasa, attention, c'est bon. Babi mikolo Adasa azolela makasi. Surtout copine moto azokonsola abi nzambe na nga mama azosala nga mabe mama azo expose nga makambo mama azosala nga nazosepela na yango te ndenge nini mama akoki kosala nga makambo ya boye ndenge nini mama mama tika nazopekisa ye azoyoka te mama tika lelo adasa bato banoki kokomele na gmail adasa zwa bozwa gmail adasa gmail adasa eza adasa yango oyo gmail na ye eza adasa fashion model arobase gmail point com adasa fashion model arobase gmail point com soki bobeti sikoyo bokomeli ye mbala moko adasa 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 fashion arobase te adasa, adasa fashion model arobase gmail point com yango wana mpenza moto akomi bopengleli nga moto akomi adresse wana adasa fashion model gmail point com yango wana gmail na ye soki ofandi ofandi okomeli soki ekandi mathieu otali video sara azofinga bana baninga okomeli adasa mbala moko kuna oyebisi adasa tozwi ba gmail nyonso numero mpe eza en cours soki kaka omeki tokotisi yo na numero numero emati minya minya comme ça public ya youtube efingo communauté ya youtube ezwa yo mpenza Sara omoni rendre esika ememaka bato eh? Lelo sikoyo Adasa akomi expose na Canada soki États-Unis yango la diva congolaise lelo Adasa akomi expose na États-Unis Adasa asu na place ya koleka ya kimia te so Adasa aleki azwi capture so aleki azwi video aleki azwi tam aleki papa Mais je te conseillerais ma cherie na ba rando nyonso oyo osala na vie Adasa azali moto akoki kokola na États-Unis te fakoki kotinda Adasa ake kokola ata na, na Allemagne to akola ata na Suisse so ezaka États-Unis ma cherie. C'est le moment o se retirer, olongola mwana na mboka wana. Oyo nakomi opesa soki eza conseil ya communauté YouTube ke elongole na mboka wana eh, na Texas yango place otika ye mpo akomi en danger. Bakoki utiliser ka ata américain moko sala ye mabe mpo baaméricain bazala mo mitu maboma. Eh, mutu mwindu mpena akondima na ye azwa mbongo na ye atya ange apesaka américain moko bo alandeli adasa mpo adresse adasa eza na ngo deja adresse adasa eza na ngo vraiment numero mpe ya dasa eza nango vraiment école ya dasa eza déjà repéré. Alors soki olingi mpe na kimia ya mwana na yo, mpo niveau oyo ofinga bana baninga na niveau oyo omimonaki ososomba liwa, so olingi kimia ekota na famille na yo, longola dasa na États-Unis, mema ye na Europe. Zwa dasa, kotisa ye na Europe, esalo bien. Mpo na États-Unis adasa akomi en danger. Mama koloba y aura rien te, à chacun pour soi, Dieu pour tous. Yo kasi makambo bobenga ye sikoyo, bobenga ye ma adasa numero yango oyo plus 1 940 777 eh 977 500 ah, natiki la famille, nayokaka bino, natiki natiki nangi napesa. Ah bon, na continue makambo na ndo oloba. Eh, Sara, longola dasa, eh? Longola ye na bolingo ya Nzambe, longola ye. Ndeti ngai asala nanga rando ya motema mabe te. So nalingi asala rando ya motema mabe, me ndenge nasala dasa eloko moko ya mabe awa na réseaux sociaux, ndenge na expose dasa na bavideo batindi ngai ya dasa, eyinda kaka ayebi makambo tosanga naye na privé, eyinda kaka ayebi makambo tosala naye na privé na bavideo ya dasa. Siko natali aza mwa petite fille déjà, aza connu par yo mama. So tobi tobebisele réputation awa, akozanga mobali oyo akolinga ye na vie. Pour que tosauve ata réputation na ye nde nakundi, mais po ekomela o trop tard te. Oyo eza conseil ya communauté: longola dasa na États-Unis, parce que makambo oyo osala bato, tout le monde est capable ya kosala dasa mabe. Mama Étoile Forte, je te salue. Mama Étoile Forte, obwakisi nga mikolo, pourquoi? Qu'est-ce qui se passe? Nasali yo nini, mama Étoile Forte? Okili nga, mama Étoile Forte. Ok, Sarah, longola dasa na États-Unis, akomi en danger. Okomeli nga, mama Étoile Forte, namoni te. Eh, nazobenga so na sisi live mama e. Ok, longola dasa na États-Unis, luka place mosusu oke kokunda ye. Napesi yo conseil, kolinga te osima motu lokola mama na Alexandra, mpo yo mpe niveau demaraki mama wana, kolinga osimba motu te, mpo Nzambe azotala yo, oza lisu likolo ya lisu. Donc yo misu na Nzambe ezotala yo partout. Yo eza kutu biso bato ya mokili te nde tozotalela yo, mais Yesu ye moko azotala yo, mpo niveau yo sasaki baninga. Mama Alexandre azalaki na se azolela mwana ye, yo oyo ofandeli ye matière, obenge mama insensé, mpo esika ake kotika mwana ye moko ayebi te. Yo okenda kotika mwana esika oyo oyebi, omona mpe esika mwana alalisaka motu na ye na coussin. Olobaka mama Alexandre bongo, non? Eh, donc Nzambe alingaka na ye bongo te. Oyebi mpe te ndenge mama Alexandre alela na nkombo na yo. Lelo yo ndima eke na réseaux sociaux. Mimi Kayembe, je te salue. Lelo yo ndima eke na réseaux sociaux, lelo tokodécouvrir ka das afanda na Texas, toza na baadresse ya das complet. Ondimaki yango? Ondimaki eke tokopesa yo numero ya dasa na réseaux sociaux? Ondimaki eke tokopesa Gmail ya dasa na réseaux sociaux? Ondimaki ke tokobimisa ekole ya das afandaka na réseaux sociaux? Ondimaki te. Omonaki Adas aza une personne invisible, mais lelo Adas lelo aza exposé. Yo ofandi no na kimia ya galerie présidentielle, eh? Ofandi na kimia, oza mpe na mboka kimia, mais mwana aza danger mpo aza na mboka mabe, mboka oyo ba nerfs ya bato ezalaka entendu. Balobaka bongo, les nerfs sont entendus. Donc mutu nyonso akolamuka lelo abi lelo naoki a calculer kaka adasa lelo nde faut azwa ya ye. Azwi ya ye. Mais yo lelo oza na mboka moko ya kimia, ofandi no na kimia. Mwana no akomi mal à l'aise. Omoni asala eloko boye ba filmer ye. Azala na ba camarades boye ba filmer ye. Asala boye ba filmer ye. Okomisi mwana na yo en danger parce que oza mama moko ya insense. Lelo mwana na yo akomi kofuta pot casse. Omoni nde mwana akomi kofuta pot casse. Tango tobanda koloba ke pot casse wana o bana na yo ata yo ofuti yango te bana no bakofuta. Obanda kokasa maloba na biso ezali maloba je. Lelo moto afuta pot casse wana nani? C'est Adassa. Adassa moto azofuta pot casse na minute oyo. Parce que ye moto akomi en danger, aza na difficulté obima kosomba ata mai na coin, aza na difficulté ya kobima kokende kotala ata balabala, a s'épanouir, alongola ata stress. Aza na difficulté ya kokota ata restaurant po akoti esika moko boye oyo babenga yango akomi kofuta sikoyo karma ekangeli yo Adassa. Ok, tala na buzoba oyo osalaka na ndenge oyo ofingaka bato, tala nde bato bazoboyelo bapesa numero Adassa na réseaux sociaux. Bato bazosupplier nga mura tika tika numero Adassa. Tika numero Adassa, tika numero Adassa. Bato bayoki mpasi ya kibomama. Yo ozalaka no na humanisme te, oboyaka na yo kozala na humanisme na bana bato, ofingaka bana bato na haine. Mais lelo biso mpe tokoti labo, toza na association mobimba na organisation mobimba ya bato baza na États-Unis na Congo, tozosala ka recherche ya matière Adassa petit todécouvrir seke Adassa akomi en danger. Monde ofungoli baporte ndeti ngo ofingelanga mama Sara, monde ofingelanga mama nakoso te, nakoma mpe na haine na yo. Omoni porte ofongolela Adassa, omoni porte d'entrée oyo ofongolela Adassa, yeba ndenge okanga yango mpo yo mpo ofongolela Adassa porte. Ka nde yo otutelaki bato tolo bafongoli baporte na bango, nde yo mpo ofongolela Adassa porte. Porte oyo ofongolela Adassa, yeba ndenge okokanga porte d'entrée wana. Oza mama moko ya insensé, oza mama moko ya insensé. Soki obanda kosala barando normal ya kokotisa bana bato te, mais mwana Adassa alingaki azala épargne na bêtise. Lokola yo banda kokotisa bana bato, lokola yo banda kokotisa bana bato, lelo Adassa akomi exposé. Ofungolela Adassa porte ya mabe nyonso, ofungolela Adassa mipepe nyonso. Donc Adassa nde aza bongo, aza polele. Adassa aza ta na protection moko te, Adassa aza polele. Je te jure Sarah, Adassa aza polele. Eza na spiritualité, nayebi soki Adassa apolele. Ezala physiquement, Adassa aza polele mpo aza na protection moko te, aza na sous protection ya mutu te, aza porte polele. Mpo ata olobi oyo akovange, oyo akofunda, ofunda ndeti banani mpo na leta yango. Soki place okokende kofundela, baotuna yo mama yo mpo bandi liboma to motuna ezosala bien te. Baoyo ofingaki bango mpe babimisi bavideo na bango, moke ozala na argument ya kofundela motu te. Ozomona porte Adassa ekomi polele. Adassa aza susu na protection moko te. Adassa aza na Kini te, bino mpe bofanda kimia. Oloba na bino abolokoma Adassa aza na Kini, aza na Kini te, aza na États-Unis, aza na Texas. Napesi adresse ekole na ye, atanga na North of the Texas. Adassa aza na Kisasa te, aza na Texas. Donc ekozala mieux odose moke, azonga Kini te, aza na Kinshasa te.